Ma mission TV, le miroir du monde. Mais Martin Fayoul azolongwa butu. On est à la moitié dans RTMC. Azolongwa butu ko Twitter et pas président de la République pour être PC poste. Il y a un conseil national pour des réformes institutionnelles. Jean-Pierre Bemba en 2006 à Zalaki au Balobana français mal nécessaire. Tout le monde qui mieux vaut quelqu'un de l'Équateur que quelqu'un de Tutsi, que quelqu'un du Rwanda. Parce que jusqu'à présent nous maintenons toujours notre position que Kabila n'est pas nos frères. Jusqu'à présent. Et ce qui nous lie avec M. Kabila, Eza Mawate, mais Eza article 70 de la Constitution. Ferdi Tshisekedi c'était démocrate. IDP c'est ça une ethnicité. Et ça là loube belé bazali banda na pour kutana ogiseka boya zo komonanga. Mais Eza muluba ke mona ogiseka boya sa mundegone muluba ke mona. Pour le koloba ke na IDP c'est un problème activité. Papa naza mona nzambe na lobe de choses vrai. IDP c'est libéralisme ezala raté. Société nyonso ya bato baza berere ezanga raté. Biso toloba te ke toza parfait. Toko contredire lo banzambe. Toza mo berere o to salaka. Mais berere ngo to salaka eza berere moko. Moi pe muta comprendre ngo erreur ezate. To kanisa kike aye a changer. Bah erreur ça qui dans le passé mais tout ce travail a venu au salon fait déclaration pour le soulèvement populaire les 30 jours. Et celui qui était à la tête pour signer c'est Fidel Babala. 100 jours en Afrique. Seul Moutalo 100 jours en Afrique, c'est Félix Tshisekedi Tshilombo. Faites-lui confiance, qui vivra verra. Les réformes institutionnelles, Jean-Pierre Bemba Oazo le laqué, va passer à la Banque centrale. Donc, pour la Olobageno, IDP c'est la seule partie que Dieu a choisi pour la délivrance de la République démocratique du Congo. Alors, ce que Félix Tshisekedi a bongi cité, c'est que Congolais moko comme président de la République. C'est que wana to kende ba prière, Yesu Masia comme président de la République. Le kola Yesu Masia au président de la République, c'est que président Félix Tshisekedi peut a retravailler car rapport d'intérêt à peuple congolais. Azongi ta portable za funga nuki. Bonsoir, c'est Pete. Ah merci. CPX. CPX ici c'est la Tatia. CPX c'est Tabaka. Louis. Ah, Isaneyo. Mengait. Ah, oh yo les types. On a l'équipe où il y a pas ce moment. Ah ma chère. Ah ma chère. Oyo, biso to mesana kanda te. Awa mutu nyoso soka koti abimaka de service. Mais ma chère, CPX. oh ils allaient GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo kotita biloko uta Londres pe Kisasa. Batate ebele bakufi bazali na sama bele. Oh soku namsi bango bandu yuka moko likamu na ye. Izali na bajansi msusu bazali ba cause ya ba matanga msusu. Ah! Tangu na yuka kiri sorule GPX mbala moko. Na Kisasa adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah parti place tozali. Facile na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga. Esika bana na biso bazali. Et puis pourquoi c'est la tête? GPX eza kaka moko. Boyo badongola miso. Busakewa, butiba désordre, bukei, busali makababila ba désordre, bukomoruka, bubibisa répétition ya GPX. Réputation. Récitation. Phénomène de réputation. Ah la constipation. GPX numéro 1 ya fête congolais na Londres. Ma mission TV, le miroir du monde. Balandi ya ma mission télévision moko etando moyeza ipina solo talatala ya mokili mobimba bokolanda biso na ntango epenza bongo kasi linaka na biso na bino ya sikasika okati etando moye na kombo ya mbongwana pona nini mbongwana bongo tolingi ete solo pena mbongwana ya solo ekota okati ya Congo démocratique to pe changement to bengo na kota ya Faransa ba imboka bazaki solo changement to pe mbongwana to loba kasi sikasika tumwana kibongo na mapona mi matuku misato na mobu eleki
Tshisekedi na sanza bongo ya Jomina Ibale oyo pa wapi bokonde kati na ngambo esusu e pa ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo tumaki bongo ndeko Kabila tika ki bongo ngba indépendant na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kasi solo penza to lika ete mbongo ne ko kota tote okati linaka moyo moko na moko bongo boko banda kula daka bongo ba yi politiki ya ba parti nyonso ekolo de Congo démocratique na tina si moko ya koluka bongo esika solo nani penza ko pesa biso biyano na mituna ya ba imboka bi pesa kabiso okomya kabiso tango nyiso to beli bongo awa na kati ya idi pesa bi pa bongo te ko mona mwana mboka Abbé Cholé molobi ya solo bongo moko ya ba parlementaire de bio to pe national na kati ya idi pesa na ibongo to ko sula na actualité politique oyo bongo ezali kontambola wakati ekolo de Congo démocratique ndakisa ya mwana mboka Moïse Katumbi ya mwana mboka Jean Kabila pepe ya ndeko Fayulu na mokanda pe to ko lebla moke misala nkumu ekolo ndenge kandi 100 jours ekotambola to ko si moment moke na côté ya presse présidentielle zo le pena mosala ko sala mamala mote ngambo esika mona mwana mboka Abbé Cholé mbote papa journaliste mbote na ba congolais nyonso parce que biso tozo porter des passions à peuple congolais tozo porter amour ya peuple congolais to lingi mboka na biso mingi ndenge ba français baloba on est mieux chez soi à part Congo toza na mboka mususu te toza na mboka oyo vraiment ba congolais nyonso nzamba pambola bino boyo imalamu na kati ya ma mission moko etando moyeta ma konte ya mokili mobimba ezali so na mission ya kopesa ka ba imboka basango ya soso lokasi ouais bandeko vraiment patron ya mission vraiment merci beaucoup tala bandeko bango basala musala na terrain azali banda te azana kati ya siège place tozali awe za bureau ya secrétaire Augustin Kabuya mupanzi wana ezali nde bureau Augustin Kabuya ye moko donc aza vraiment na kati ya siège pona kosala musala mission vraiment TV nzamba pambola bino matondi mingi mwana mboka Abbé Cholé sika to pusani pene moyo poto yoka solo version originale ndingi balobaka na lokota ya Faransa nini penza solo saliete mwana mboka Martin Fayulu akoma mokanda na kumu ekolo na kosenga basala elongo to komona bongo mwana mboka Japa Bemba ya kosenga penza bongo ba pesa ye banque centrale Moïse Katumbi pe na ngambo esusu akoluka kosangana na mwana mboka Félix Tshisekedi bongo avenir ya lamuka to petelema eki wapi. En tout cas, papa Nazobiso, Lamuka est en avenir, papa journaliste, merci vraiment la question posée. Lamuka est en avenir, Namboka Nyoso et Sengelaka, opposition est là. Opposition est là, on a place au président de la République à Salimabé. Pour on a le Belao, on a un siège à IDPS. Président de la République à Salimabé, Biso va combattre IDPS au côté de Melaye. Tu dis, papa, na programme et un projet de société à IDPS, tu as un kiboyena yote. Mais au commun au Kendemabé. Tu as dit que Bandeko Lamuka bazo en opposition à solo. Mais baso ya l'opposition à lokuta tala Moïse Katumbi abimi lokola Nicodème kokende ko Luka Félix Tshisekedi na butu a tweeté pour ba pesa au Conseil national pour des réformes institutionnelles yebisa tuna na Martin Fayulu est-ce que na kati ya constitution ya République démocratique du Congo et ça na structure to institution moko ba benga na kombo ya au Conseil national pour la réforme des institutions jamais ezate mais on est Luka président la Moïse pour papa na koyebisa yo biso toza bato toye IDPS na 2002 mais bato babanda IDPS na 82 baza IDPS atikala kosala politique a butu te on a que ne koluka butu na butu pour apesa nga poste non IDPS asala ba marche na moi IDPS a déclaré na moi awa ngana ope toza na moi tozolo ba politique mais Martin Fayulu zolo ngwa butu on est asala ngwa na RTNC azolo ngwa butu ko tweeter et pas président de la République pour être passer poste il y a au Conseil national pour des réformes institutionnelles papa oza mutamayele président de la République a honoré bino ba journaliste alors que boza 4e pouvoir est-ce que na kati ya constitution na biso ya République ezana structure ou soit institution moko ba benga ona komo ya au Conseil national pour des réformes institutionnelles ezate peuple congolais mutozo landanga tala avenir ya Lamuka tantôt Martin Fayulu akomi ko bina tantôt akomi ko yemba tantôt ayembi vérité désir tantôt à lobby au Félix Tshisekedi chef de l'État tantôt à lobby au c'est moi le président de la République Lamuka zokende biso ba combattre IDPS to sepela kina Lamuka ndenge botami bo basala ba déclaration que président de la République a sala malamu mais tala Lamuka ngo to pesa confiance peuple congolais faites confiance aux combattants de l'IDPS faites confiance au président de la République vous ne serez jamais déçus. Bon, à ton position, finalement, papa journaliste, biso va combattre IDP, tu à l'opposition à président IDPS. Biso va parlementaire debout, tu se créer opposition pour la République démocratique du Congo. C'est le président Félix Tshisekedi qui est le président de la République et non le combattant de l'IDPS. Place où tout le monde qui est constitué, ils ont respecté, tu es au Bimana Balabala.
taso to moni ke musala eselemi mabete to esalemi malamu te to bimi na balabala preuve à la pour komona ke no to moni ke assemblée nationale babosani musala na bango défini par l'article 100 ya constitution yo mo mona ki preuve to bimaki na balabala pona koyebisa madame la présidente de l'Assemblée nationale ke bozonga na molongo musala na bino eza défini par rapport à l'article 100 de la constitution. Bongo sika moye bino pena boko temela na bozo boy na ngongo likona ko ba ite mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ba pesa banque centrale te to bino bosinga ba pesa banque te bino te ba bo votaka na 2006 na maponomi te Jean-Pierre Bemba na 2006 azalaki o baloba na français mal nécessaire to mona ki mieux vaut quelqu'un de l'Équateur que quelqu'un de Tutsi que quelqu'un du Rwanda parce que jusqu'à présent nous maintenons toujours notre position que Kabila n'est pas nos frères jusqu'à présent. Et ce qui nous lie avec M. Kabila, mais article 70 de la Constitution. Félix Tshisekedi c'était démocrate. Oye sangisi biso bino bozali banda mboka. Peuple na kati mboka bandiko sosola que Félix Tshisekedi azo apporter un avenir meilleur pour le peuple congolais. Yango biso tolobaki na 2006 nini. Ah, na Joseph Kabila. Na Jean-Pierre Bemba qui biso ba combattre IDPS ndeto tolobaki Jean-Pierre Bemba kombo na ye soso ya mboka. Preuve à la pour boluka ba image papa ozana ba image to yemba na stade Tata Raphaël to voter yo président ya Titi premier ministre to voter yo président ya Titi premier ministre pourquoi parce que Tshisekedi alobaki que non ngai na ko postuler pour lui Michel Ayena candidat na poche et c'est vrai lui, le candidat des Belges des Français était qui était Joseph Kabila Tshisekedi d'abord qui naï pour attaquer ndeki balinga ba publier Joseph Kabila neto lobi que le quoi moi na mboka moko na kombo Jean-Pierre Bemba zali to soutenir ye pour le hôtel Sabino bato boloba na bolsa la politique ya haine ya tribalisme que IDP c'est ça tribalisme IDP c'est ça haine ethnicité et ça ba lube bele bazali banda na po akuta na Auguste Kaboya zo komonanga mais ça muluba ke mona Auguste Kaboya ça mundeko ne muluba ke mona pour ko luba ke na IDP c'est ça problème attribité papa na za mona nzambe na lobe de chez vrai IDP tribalisme c'est la raté société nyoso ya batu baza berere zanga raté biso to loba te ke to za parfait to ko contredire lo banzambe to za mo berere o to salaka mais berere ngo to salaka eza berere moko moi pe muta comprendre ngo erreur ezate pona ko loba nini pona ko loba boye que Jean-Pierre Bemba na question posée papa aza compétente kozala gouverneur de la banque centrale soki oluki ba image au mona ba image même papa ya Bemba Jano Bemba yemoko asa la déclaration que Jean-Pierre Bemba za mwana na été c'est Jean-Pierre Bemba so terme la Laurent Désiré Kabila na Équateur vérifiez les images à l'époque Jean-Pierre Bemba na Équateur de l'autre côté papa na zo travailler na Laurent Désiré Kabila je vous dis la vérité papa mais biso erba yé kozonga torbi no to pona mwana mboka ndio monaki to ponaki Jean-Pierre Bemba mais lelo Jean-Pierre Bemba yé a sali discours à malamu peuple congolais Jean-Pierre Bemba na télévision na Sainte-Thérèse alobi clair alobi que je suis venu pour contribuer à la démocratie pour contribuer à un état de droit mais on ne peut jamais parler de la démocratie sans citer de l'IDPS on ne peut pas parler de l'état de droit sans citer de l'IDPS. Pour parler de l'état de droit, de la démocratie, il faut s'allier derrière l'IDPS. Donc, quand il a changé, il a dans le passé, mais tout ce travail a fait une déclaration pour le soulèvement populaire les 30 jours. Et celui qui était à la tête pour signer, c'est Fidel Babala, secrétaire national chargé des fédérales. Bato babetaki Fidel Babala ezaki bataille de PCT ezaki peuple congolais ba comprendre que non Fidel Babala c'est un escroc. Papa Tshisekedi era za mboka oyo même Félix Tshisekedi a commis tête à pays a commis na tête ya IDPS comme président de l'IDPS. Jour à liboso toke ko yamba ko tuna ba combattre histoire za mutu. Jour ngo se coïncider niki ale ya zoya. Kabila pekisi biso ke bo yamba président Félix Tshisekedi te. Biso peut lobi la mort n'est rien. To yebisi ba politique que la mort n'est rien. Mais vivre dans la souffrance, des misères, des maladies incurables, c'est mourir des fois. To yamba président lelo et pesa ki pesa mwa boyi. Babangi maso ezalaki to yambi président de la République mais bango ko ganga opposition munoko oh biso to ko bima babimaki te vérité des îles no fayu na zako déclarer soki ezalaki Félix Tshisekedi mutu alobaki vérité des îles peuple ko bo bima libanda papa biso to tiaki ba vie en jet to linga to kufa mais eza déjà le passé fayu yoyo bino bato boza batalamuka libanda mboka fayu notre leader vérité des îles bolingaki bo bima le 30 jours bo sala soulèvement mais tala lelo na butu fayu la komi luka musala Félix a fait ses postes
Et Félix Lokola moi non, ce n'est pas à moi de demander les postes, allez demander au peuple congolais. Pourquoi tu viens chez moi la nuit au sein d'un appel au poste? A comme Luka Félix, quand Luka ba caméra ba directeur de cabinet, ndeni na raconter président de la République pour va passer au Conseil national pour la réforme des institutionnels. Mais eloko moko zosenga na kati ya constitution ezate. Donc papa journaliste, vous allez comprendre que na kati ya Congo opposition ici. Il y a on a fait confiance aux parlementaires debout. Totikali opposant président Félix Tshisekedi au sali resto bimi na balabala. Matondi mingi mwana mboka Beshole sika to libana ino pe mwa moke mangotali misala 100 jours à chef de l'état. Misala mo 100 jours à chef de l'état mo peso mona na pété. Bato ba ko temela ngo botu pe la moko na misala ni personne au chef de l'état a ko sala yesa. Misala 100 jours ezanini ozomona ke gouvernement po bima papa journaliste peuple congolais ezozwa mwa tamulai. Président de la République alobi ke na kokanga maboko te. Ata toza na système oyo babengi semi présidentiel esengeli na kanga maboko te. Peuple faut mona bonne volonté eze pananga. Eza lokola nzambe promete bana Israël ke bokota na terre promise. Ayebisi bango na terre promise nini ezali kuna, ezali miel, ezali miliki kolia kolala eza malamu. Félix Tshisekedi pour promettre biso na mandat bio bopesinga bokosala misala bokolia malamu peuple congolais ko travailler chômage kosila. Mais avant to comme na programme wana ko bima gouvernement na pesi bino man caché comme dit la Bible. En d'autres termes, les 100 jours du président de la République eza lokola man caché. Joseph Kabila sali 18 ans ya ko bebisa. Papa na sima na biso eza bâtiment administratif ya IDPS. Soki lelo balobi ke to buka bâtiment o maboko kaka ya pamba e ko biso journée mobimba te. Ndako mobimba okitana se. Pona koloba nini kobuka to kobebisa ezwaka ta mukuse me kobongisa ezwaka ta mulai na boyi natanga bapasi oyo nyonso mobuta mema me natanga kaka ndenge Kabila détruire mboka oyo pendant 18 ans mais pour préférer Tshisekedi à reconstruire yango ça doit prendre même 30 ans mais na bonne volonté ne lokola aza na volonté ya koyiba te aza na volonté ya kobebisa te mais aza na volonté pour que peuple congolais asala mosala alobi nini naboka nano 100 jours 100 jours eza nini peuple congolais 100 jours en d'autres termes selon les écritures parce que pouvoir à Félix Tshisekedi si c'était la volonté des hommes papa journaliste Félix n'allait pas être chef de l'État c'est la volonté de Dieu qui a fait que Félix Tshisekedi soit chef de l'État pour la République démocratique du Congo parce que le monde entier ont comploté pour détruire l'IDPS pour que Félix Tshisekedi soit président de la République mais nous avons changé en bolamu lelo Félix Tshisekedi soit président alors bilo ko la pouvoir nge uti na balabala na bongisela na bana lemba ta boulevard ya foire ebima na boulevard Lumumba na bongisa bana Kasavu balabala na bongisa bana Kinshasa bana Gombe balabala ebonga ana tanda balabala ezobonga na ville Kikwete na tie mwa bilanga na kati Kinshasa na loni mwa babiloko ti balabala ekobongaka so sala ezala malamu nde yango eza na terre ezosalemba papa tambo na ville Kinshasa kambute ya yango ezosila tala lelo Félix alobike na 100 jours nanga Congo ekokoma ndenge moko tsiriki eza na tela bino basota moto ndenge ezalaka na tsiriki yango bisala ezosalema vraiment bamona motema malamu ndenge ni yango donc emonisami clair ke mbongo ekoti na 100 jours soki Félix azali moyibi eza mbongo na atia na poche ayiba ndenge baprésident ya république ya Congo bamesana mais Félix alobi tokoyiba te to travailler pour l'intérêt ya peuple congolais tala mosala yango ezomonana en attendant gouvernement bima et 100 jours bakontaka yango na bapays africain te pays africains bazwaka temps 100 jours eza pays en développement ou pays déjà développé comme la France les États-Unis on moni président américain alobi lokola président mboka eza déjà développé mboka eza déjà na ba structure roche en place akolobaka 100 jours 100 jours balobango na Afrique te seul moto aloba 100 jours en Afrique c'est Félix Tshisekedi Tshilombo yango wana faites-lui confiance qui vivra verra. Matondi mingi mwana mboka Shole sikasika toko koma na suka poto kabanga biso na elongo ni so ba mboka ba kosimba kwa lisama na dossier ya mwana mboka Martin Fayulu penya kumi ya ekolo ma matali bongo 100 jours pe bobimi ya gouvernement poto to kabanga biso bana mboka pona kotalisa bino ndenge papa journaliste merci na une belle question pona kotalisa bino bandeko balandi bana mboka bolinga Kongo ke opposition na mboka isili nango Moïse Katumbi alandi président de la République na Zambie pour bapesi ata nani comme gouverneur ya Katanga Martin Fayulu a komeli président tweeté na contre ya président de la République alobi ke bapesanga au Conseil national pour des réformes institutionnelles Jean-Pierre Bemba ye azolelake bapesanga banque centrale balingaki babomisa bana bato po bazwa ba poste bana bato batikala bofele batikala nampiaka batikala kaka boy mais nzamba confondre bango lelo na kosenga na bino bana mboka na sengi na ba congolais bolinga Félix Tshisekedi na kati ya IDPS tribalisme ezalaka te ngande ko na bino na lobela bino nazaka saete naza mubunda idiofa 100% de ber et de père territoire na nga iza idiofa mais bino mo bo se poser question na kati ya MLC
moto abandondo nini akoloba ndenge nalobaka boye na kati ya idps moto ya grand katanga nini akoloba ndenge nga naloba boye na kati ya idps baparti wana nyonso ozomona eza na kati ya congo bapalu ba mlc ba sid ya martin falu eza baparti tribal seul parti national c'est l'idps oretrouve ngwaka oretrouve mobunda idiofa comme moi oretrouve muyaka lokola ndeko atelemi ozomona ata moluba aza te bato nyonso batelemi bata province mosusu donc mpona koloba nini mpona koloba ke no idps eza seul parti que Dieu a choisi pour la délivrance de la République démocratique du Congo. Alors soki bomoni Félix Tshisekedi abongisi te c'est que congolais moko akokoma président ya république te seke wana tokokende bapriere yesu masiya akokoma président ya république lokola yesu masiya akozala président ya république te seke président Félix Tshisekedi mpe akotravaille kaka mpo na intérêt ya peuple congolais osepeli me mission oyo oza na mposa odongo nga naleka susu na mission tv numero eza moko plus 243 82 0320 142 plus 243 82 0320 142 wana numéro nanga obengi topesi bino position Félix Tshisekedi dernier cartouche pour la délivrance de la République démocratique du Congo. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Matozi mingi banza ma mission télévision ko mbona suka ya manaka na biso ya poko mali otika ete kimia engile bisika biso bozo ndoko tuni bongo mikolo zali ko ya botika ya malamu. Asa ubita portable usafunga nuki. Isso c'est vite. Ah merci. CPX. CPX ici c'est la Tatia. CPX c'est Tabaka. Louis. Ah, Isaneyo. Mengait. Ah, Oyo l'équipe. Una l'équipe où il y a pas ce moment. Ah ma chère. Ah ma chère. Ngale lobi oyo biso to mesana kanda te awa mutu nyonso soka koti abimaka de service. Mais ma chère, CPX. oh ils allaient GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo kotinda biloko uta Londres pe Kisasa. Batate ebele bakufi batali na sama bele. Oh soku namsi bango bandu yuka moko likamu na ye. Izali na bajansi msusu bazala cause ya bamatanga msusu. Tangu na yuka kiri sorule GPX mbala moko. Na Kisasa adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah parti place tozali facile na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga esika bana na biso bazali et puis boko senate CPX eza kaka moko boyo badongola miso busakewa buti batezode bukei busali makambo ya bino batezode bukomoruka bubibisa répétition ya GPX. réputation phénomène de réputation la constipation. GPX numéro 1 ya fête congolais na Londres. Ma mission TV, le miroir du monde.